Lokuta eleki mingi na kati na mboko ya biso. Ba prophète ya malheur baleki mingi. Lokola tokobanda élection okoyoka voter ngai bato nyonso bakufaki na maboko na yo bakobima. Voter ngai mboko ekokoma bwe. Voter ngai okozwa mbongo mingi. Citoyenne, citoyen, militante, militant, ezali eloko nini balobi yango na lopoto démagogie. Kobulungisa bino mutu na makambo ya lokuta ndenge na lobaka mikolo miso pe tango iso na lopoto na lobaka bwe. La jeunesse c'est le Zaïre de demain. La jeunesse c'est l'avenir. Elingi koloba lokola na telemi na bandaki mosala oyo suki nyonso mwindo lelo suki pembe lobi na kri mboko oyo na maboko na nani? Dans ma boca ya jeunesse. Bino jeunesse botia na mutubwe. Na Zaïre banda 1965. Tolingi nini? Ata olali nzala ozala kimia. Le Zaïre dans sa diversité. Elingi koloba. Outi na o Zaïre. Outi na Kiv. Outi na Chab. Na Kasai oriental. Kasai occidental. Bandundu, Bazaïre, Équateur, au Botama na Kinshasa, au Zali nani, au Zali Zaïrois. Au Longui na Kinshasa, au Kenya Équateur, au Zali na Mboka na yo. Au Longui na Zaïre, au Kenya Bazaïre, au Zali na Mboka na yo. Bao yo balingi li susu ko tiabiso na makambo ya tribalisme, bolo bila bango bino jeunesse, non. Pe na oka ki, mokonzi na bino a répété makambo nga na lobaka non, ilingi ko loba N-O-N. Nyenye. Tolingi nini? Nyenye. Tolingi Zaïre liboke moko. Lisanga moko. Tata bo. Moko. Mama bo. Moko. Ekolo bo. Moko. Parti bo. Moko. Bokonzi bo. Moko.